Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Bonjour, bonsoir na balandi na biso nyonso ya Congo Check Check Télévision. Congo oyo ezosala ete kimia mpe esengo ezonga kati na mabota mpe kati na libala. Bandeko, tosepeli mingi koyamba bino lisusu mokolo na lelo. Tosepeli mingi komona ete bino mpe boyambi biso na kati na bandako na bino. Lelo na plateau na nga naza na invité na ngai ya motuya, mama oyo boyebi, oyo bosi bomeseni na ye na Congo Check Check, mama na biso José, oyo aye lisumu kona lelo na lisolo ya kitoko, na lisolo ya motuya oyo aye nango na cadre kaka ya kozongisa kimia na kati ya bandako na biso. Na boye, sans plus tarder, na koyamba invité na nga mokolo na lelo. Bonjour maman José. Bonjour maman Odette. Boni ba mama na biso ya Congo Check Check na ba papa pe ba namoni ete basepeli makasi na ba sujet oyo mama José azoyela bango. Yango wana nga na tika nga pe lelo na profiter na makambo mama José azoloba elongo na bango. Toyoka nanu nini mama José ayeli biso mokolo na lelo. Lelo namemeli bino sango ya lisolo oyo touti kosolola semaine passée ya papa oyo akomeli ngai na France. Papa alakisi ngai lolenge bamama bazokoma barebele kuna na makambo ya mama ozosala ezalaki mpasi. Topartage na bino, napesi bino conseil mingi à travers likambo wana. Mais bamama batomboki vraiment, bamama bakomeli ngai, balobi mama José, en tout cas tolandi yo, mais bapapa wana baza bato te. Ata ndenge omoni bakomi koloba wana, baza bato te. Bapapa baza na caractère moko ya mabe makasi. Biso toza bato, jamais tokokomela bango bongo pamba te. Bapapa baza na bizaleli mabe. Yango papa na France na bapapa mosusu, bisika bozali, boyoka bamama ndenge baleli. Na boye mama José, namoni yo ye lelo mpo départager bapapa, mpo bamama bamona neti yo kondanaki bango. Lelo mpe bamama baza kose défendre, baexpliquer mpe ekomi ndenge nini bamama bakóma ntina lolenge oyo bapapa bazoloba wana. Yango lelo naye kosolola na bapapa. Bapapa na ngai, boza bapapa oyo bomoni biso motuya, boluki biso, biso toluki bino te. Motu nyonso alukaka mwasi na ye mpo asala famille na ye, mwasi na ye mpenza na bomwana mpo azala mosungi na ye. Alukaka bone te, alukaka mowumbu te, alukaka mwasi na ye mpo asala foyer na ye. Ndenge boleli mpo na bamama, bamama mpe bazoloba boye. Bandeko, nangi na tia mwa précision moke. Na ntango tozoloba papa, eza papa oyo aboti yo te, eza mobali na yo. Mais biso baafricain, biso bamama, par respect nde tozobenga mibali na biso wana bapapa. Mibali mpe bazobenga biso basi na bango nde bazobenga bamama. Eza mama oyo aboti motu te, mais eza mwasi na ye. Nakanisi tocomprendre esika wana, mama José. Yango balandi na ngai, bapapa mpe bamama, mibali na biso mpe biso moko tozoloba mpona bapapa. Mama batalisi boye, mama balobi bapapa oyo bozomona wana toyeli na, toye na bango awa, bapapa baza malamu te. Tokoki kolongwa kuna, toye awa, mokanda te, eloko moko te, toza na foyer kuna, tozokemba. Nzambe asungi, tozwi mikanda, tobandi kosala mosala, mosala emonani, tobandi kozwa babien. Papa akokomela yo kaka maloba malamu ere wana. Soki bobandi kosala mosala, bolobi ah, tosala mpe foyer na biso, toluka ata moyen totonga bandako, tosala boye. Ere ekomaka ya bongo, papa akomaka mabe, papa akomi biloko nyonso. Omoni kaka mwa injustice moko eza wana. Même soki aye na Kinshasa wana, okutana na baparent na ngai ya mwasi, papa akomaka te. Omoni ata mwa franc, akomi konyakela bango, dollar eke ekote na bango. Papa bandi kaka. Kolakisa kaka mabe. Meme basi oyo tobalani awa, tokei kuna na, na poto, meme baoyo baye kolanda biso na nsima, ndenge moko. Papa jamais alingaka mwasi amona pe ke na nzungu oyo nini etokaka te. Ntango ekokoma kaka ere ya basalaire, mama akoki koya, ayebi na ye eloko te. Papa verité ezalaka na monoko na ye te, lokuta lokuta. Mbongo oyo bapesaka, ata ke ya mama aza na zemi, alia boye, papa nyonso komela. Mbongo oyo bapesaka ke eh, papa boza boye ya ndako ya papa, nyonso komela. Mama aloba aloba te. Soki mama alobi, amemi ngambo, songisongi na foyer na ye, ake koyebisa bafamille na ye: e mwasi oyo boye na boye, e mwasi oyo aza mwasi mabe boye. Famille ekomi koyina yo, yo kutu oyebi na yo likambo te. Papa eza kaka malamu kaka soki aza na mbongo te. Soki papa mbongo emonani, akolakisa yo face nyonso. Bapapa wana eza ya solo. Tozomona bino ata ndenge bozoya awa, tozotala kaka lolenge bozoyela awa, eza kaka lolenge moko ya mabe. Totalaka bamama ndenge bayaka, totalaka na bino mpe ndenge boyaka. Bamama ndenge bazolela, baye pamba, batomboki pamba te, eza travers na bino bapapa. Verité ezalaka te na makambo ya mbongo. Bapapa, soki bomoni mbongo, olingi okomisa mwasi wana yuma. Meme omemi ye na poto, papa aza mpe mutu olingaki ye nde omemi ye na poto. Ayaki poto wana pamba te, yo nde olingi ye nde omemi ye. Amemi ngambo, soki aye, il faut okasekase ye. Omoni mwasi alingi afungama boye, okokase ye. Olingi mwasi boye, nyonso kaka yo ozala odirige yango. Me ntango mwasi aye koyeba na baninga ke tala ndenge ezalaka, ndenge ezalaka, mwasi aye komona yo mpenza assassin, akosepela ata moke te na yo à travers makambo oyo yo osali. Papa, bozongisa mpe bolingo oyo bomemeli bana bato awa. Bozongisa mpe bolingo oyo olingaki mwasi na yo na bomwana, omemi ye kuna. Mwasi wana ayaka mabe mpo na nini? Mpo ye aboti, aboteli yo bana oyo ozala kaka eh, c'est mon fils. Mwasi wana ye mabe, aboti bana basi, aboti ya mibali, boza kaka bien. Soki kamwa oyo eloko omonani ke ezalaka likambo ya mbongo, ah, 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 papa wana oza bien te. Bamosusu nayebi bakontelaka mbongo mama Odete ntina batouche, abombi mpenza secret na ye na kilote. Mwasi ake kotona oyo nini yango ere wana, liloba ya malamu eza te, eza kaka liloba ya mabe. Yango bapapa mosusu, omoni mbongo ntina wese, bakenda kokontele kuna. Mama moko asekisi ngai na lisolo, alobi: "Mama José, tika kolobela bato wana. Toza na moninga na ngai, azalaki na mobali na ye na ntongo, ayebisi ye: pesa ngai mbongo tolamba. Ngai naza na eloko te, bafuti te. Na momesano ndenge bozalaka kuna, biso toyebi te." Alobi ata 10 dollar. Mama Odeta, papa wana aboyi. Mwasi akei, asengi 10 dollar epai mosusu, bapesi ye, alambi mwa mipanzi, asali mwa ngai ngai. Ntango papa aye, akuti biloko wana, papa alie. Na kolia biloko wana kaka, Nzambe ndenge azalaka na songisongi, moto aleki Nzambe na songisongi azalaka te. Mobali akwei, akwei wana, soki AVC, soki ezalaki nini, akwei na se. Mama Odete, na kokweya na se wana, mama azoloba ke mwasi abengi ambulance. Basapoto ndenge bozalaka mayele, en tout cas boza basi ya sage. Baya na ambulance wana, bakomi ke balongola nanu bilamba, mwasi azwa mopepe, papa azwa mopepe. Bamona kaka papa loboko oyo oyo ezolinga koningana mingi te. Ozolobi: "Papa, likambo nini?" Balongola chemise, papa azokale kaka na loboko oyo oyo kote mbongo ezali. Me azobanga kotikala bolumbu na miso ya bato. Nzoka kote kuna biloko ezali. Mama Odeta, papa azonyingana. Alobi: "Mama José, baye koforce." Balobi: "Papa, likambo nini?" Batya boye 70 euro, mais mwasi 70 000 euro, basengi ye mpenza 10 dollar mpo balamba, papa apesi te. Mama José, bapapa mosusu balobi te: mama, soki olakisi ye mbongo nyonso, akobanda osala badépenses na désordre. Yango na ye moko, il faut bombaka, mpo soki olakisi ye nyonso, bokoyeba kotonga te. Mosusu mbongo wana papa abombaki ezalaki mpo asalela nango makambo mosusu ya minene mpo na libota. Mama, ata ozobomba 70 000 euro, eza mbongo moke oyo okopesa 10 dollar te balamba. Sikoyo okomi AVC ya solo, mais okomi na idée ya mbongo wana, ekomi kosala AVC wana lokola ya likuta. Papa soni. Mama mosusu akomi alobi, mama José, tala papa moko kaka awa awa na mboka tozali, bamboka wana toyebi yango, mais tosi tokotanga te, ya biso ezalaka kopesa conseil. Alobi ezalaki papa na kiti na ye, kiti wana ezalaki kiti na ye, aza kobeta nango ordinateur, alinga kiti wana banda babalani bazalaka na kiti wana. Nzoka kiti wana ezalaki banka ya papa, enveloppe ezalaki kuna, tala enveloppe molai ya kaki, baenveloppe oyo tomonaka kala ya batata ya banke wana ezalaki wana. Mama mokolo mosusu atali, amoni abenda boye enveloppe oyo, alobi ee eh, eh, awa na ndako oyo nzoka banke ezalaka. Mama afongola boye 80 000 euro. Mama azwi enveloppe, abombi, azwi kiti, akei kotya na poubelle, asombeli papa kiti ya sika ya kitoko, aye koremplace place wana. Abi mama José, papa, papa ye atalika kiti ya kitoko. Mama alobi, mobali na ngai, chéri na ngai, lelo nasali yo cadeau, tala kiti kitoko nasombeli yo. Papa amoni kitoko ya kiti wana, hey, kiti na ngai, kiti na ngai otya wapi? Alobi, oh, kiti nasombeli oyo yango oyo papa. Hey, babomi ngai, babomi ngai. Mama alobi, babomi yo na nini? Kiti eza na kisi to eza na nini? Mwasi alobi, kiti ezalaki likambo mosusu na ndako oyo. Hey, kiti papa nazoyebi soki liboma ebandi. Papa moye alobaki nazalaki na mbongo eza te. Papa atikali baba tina ndele moyo ya lelo oyo. Mama alobi ke mama José, papa wana aza baba ti moyo ya lelo, atikali koloba histoire wana te. Mama alobi nakosala ye nga mpe nakoloba te, eza kiti toyebi kete ezalaki banka. Mama atindi mbongo na yolo, basombeli ye mwa terrain na ye, atongi. Tala papa atikali matama boye, alobi mama José, bato wana bato te. Bandeko balandi, bapapa, nayoki na soni, nga moto nakoteli bino, nayoki soni na makambo bamama bakomi, makambo eza ebele. Mama José, namoni to ya solo bamama balobi, mais oyebi papa mosusu alobi, mama, soki omoni mobali akomi ntina niveau wana, seke mama amema ye na point moko oyo esalaki ke nga mobali namona te ke mpo naza quand même mobali eh, il faut pas mwasi aya kolekela nga mayele. Yango na nga mpe mobali nachangeaki stratégie, nasalaki ndenge oyo nga nasalaki wa. Me ndenge tozoloba, Congo Check Check TV, bandeko na biso, tolingi kimia ezonga na bandako, na bafoyer, na mabala. Tozoluka te ke topesa papa raison, tokondane mama, to topesa mama raison, tokondane papa. Boye te mama José. Susi na biso eza ete kimia, esengo mpe bomoko, bolingo ezonga na kati na bafoyer. Yango wana naza kotuna na mama José, na ndenge nyonso oyo olobi wana, ndenge tolobelaki bamama, ndenge toyoki lisolo ya bapapa lelo, conseil nini okoki kopesa na bapapa epai na bamama epai pour ke kimia ezonga na kati na bandako? Mama Odete, bamama balembi, bamama balobi boye, bapapa mosusu baza na monoko, basi nsima kofinga mwasi, mwasi oyo oyo obali papa, okomi kofinga ye na balabala, okomi kofinga ye liboso ya bana na ye ya boti. Papa boye te, toyebi monoko ezalaka ya basi, yo papa bainjure boye. Mama José, balobi mpe bino basi ya poto bokomi na baterme. Bamama na biso bavandaka awa, baboti biso 8, 9, 10, papa abetaka, papa afingaka, bavanda. Me bino bokomaka awa, oh, il m'a insulté, oh, je suis une femme battue, oh, je suis soki nini, oke kofunda na la police, okosala boye. Biso tomoni bamama bavandi awa, eza oza mwasi omikitisi kaka wana mpe mabe. Mama Odette, milie mpe ekontaka. Bato bazalaka na Gombe, baoyo na Kitambo, baoyo na Makala, milie ekontaka mama, eloko eleki milie eza te. Mwasi ya Gombe nde mwasi, mwasi ya Makala aza mwasi te. Kasi yango nayebi soki milie ekontaka. Yo olongwa na, na, na kofinga awa, omema na poto, yo so omoni mondele nini azofinga mwasi na ye, ekofo eza makambo ya soni. Eza makambo ya soni ya solo. Mais eske bamama na biso baboma mabala mpo papa afingi ye to papa abeti ye? Omoni bamama na biso eza na milie oyo bazalaki awa, toza na poto, il faut toyekola mpe ezaleli ya bamindele. Mindele mokolo nini oso omoni mondele na mwasi na ye na ndako bazodiskute, bazofinga yo, obimi te na libanda. Et puis yo nde osali mabe, papa. Okei kolinga mwana moke, okei kopesa ezemi bana wana, age ya bana na bino moko. Bapapa, bozala na soni. Tozomona yango awa, bamibali bazowuta Poto, ata biso tozomona papa yawa lokola motu moko abimi na prison. Oyo ayaka azwi lipapa, papa aleki na ye. Oyo ya parfum, papa aleki na ye. Oyo ya appareil oyo bapesi ye pa mwasi na ye, ke pesela ngai leki na ngai, ekomi apesa bamakangu na ye. Mama José, bapapa balobi bino bamama soki bosi bokoli, papa asimba boye, oyo nalembi papa sabo, yoyebi te, nakendeke mosala de 6 heures à 18 heures, nayaka su na ndako, nasalaka boye, tobima tokende place boye, oyo te, ngai nasambelaka na ngai, banzela na yo okendeke wana, ngai na okee te. Mama asala nini? Jeune fille wana koma akendeke kotika ye place oyo ye akendeke, akei nakendeke mwa badistraction, ah, na ye Kinshasa, tokende olia mwa liboke na Kinkole. Mama akendeke te, azwi jeune fille, bakei Kinkole. Mama aza responsable te quelque part na comportement na papa. Ake koluka apesa parfum awa, apesa oyo mpo ye mpe asepelisa mwa nzoto, mpo yo okomaka baveillées, baretraite, banini, omoni ekomi mpasi. Tolobake kaka biso bamama nde tokolaka, bapapa bakolaka te, mama Odete? Bapapa bakolaka neti bamama te. Moni, papa aza mobali oyo aza kaka na posa ya nzoto. Soki yo olobi ka nga mama nakoli, ye moninga na yo akoli te, omoni ke kozala kaka pasi, ekobima kaka problème na foyer. Donc yo osalaka effort okóma na niveau wana ya papa. Yango wana bamama bazoloba boye, biso tokolaka, bango mpe bakolaka. Eza kaka biso nde tokolaka te. Yango omoni AVC bakomi kozwa wana, eza ke ya bamama bazonyokola bango te, eza ya basi oyo bokei kolinga, ozokende kolinga bana mike. Bazosalisa bango baheure supplémentaire kuna. O mama asalelaka yo na temps ya bien. Mama Odete, toyambaki milulu monene esalamaki na église na biso, église Source de Kion, epai ya pasteur na ngai Mongo Robert. Papa, bisika ozali, nasepeli mingi, napesi yo mbote mingi, papa. Na bamama tokɔtaki réunion mpona kotalaki makambo ya bamama ezokende ndenge nini. Toyambaki bajeune fille, baoyo bazalaki na bafiançailles, baoyo basi baboti mwana moko, ndenge na ndenge. Na bamama tolobi lelo bamama bakoloba te, bajeune fille batelema, bayebisa biso makambo nini tokoki koteya bango mpo tozomona changement te na église. Bamama, mama Odeta, toyoki soni. Bapapa, en tout cas tomoni eloko ya koloba te. Mwana moko ya 21 ans aza na mwana moko, atelemi. Mwana wana ayebisi biso ke mama ateya biso ndenge ya kocompter 1 ti na 10. 1 ti na 10 ndenge nini? Bozwa su bakaye na babiki, bobanda kokoma to eza ndenge nini? Totalani na bamama, tolobi 1 ti na 10 na ndenge nini? Oyo bamama, omoni bapapa bazosenga, papa akosenga 4, papa akosenga ta tielanga numero 2, epesanga numero 3, 8, mais tozoyeba te. Mama, eloko wana mpenza il faut bolakisa biso. Totikali kidiba. Mama Odeta, tolobi 1 ti na 8, totalani, toseki, tolobi bon, jeudi mosusu tokoya kocontinuer na koyebisa bino. Ntango totikali, mama pasteur abengi ngai, alobi: "Mama José, oyo eza ngambo, bana oyo balonga biso na likambo oyo, kota na barecherche na yo, toyebaki eza nini." Mama, na bandi koluka mpo nayeba 1 ntina 8 eza ndenge nini, na 10 toyebi te eza ndenge nini. Biso tokoli bongo te. Bino bapapa boyebisi biso ke yo oza mwasi ya ndako, jamais nakoki komema yo lokola mwasi ya libanda te. Mwasi ya libanda aza mwasi ya libanda, yo oza mwasi na ngai, nabali na bomwana, jamais nakosala makambo boye te. Bokateli biso ndelo, bolobi oyo eza ya libanda, oyo eza ya kati. Tokomi kokende na lolenge wana, nzoka bino bokomi na libanda, biso totikali na kati. Toyebi te, bokomi na ba 10, ba 1 na 10, biso toyebi te. Bana baye koyebisa biso. Oyebi, na ndako alobi na yo, yo osalaka ocompter kaka de 1 à 3, nzoka nde ye kuna libanda asi akomi na 10. Na ndako olata pantalon te, nzoka nde wa libanda kuna alataka kaka pantalon. Nakotela nanu bamama mwa moke, bapapa bolimbisa ngai. Omoni mama José, motema ya motu eza kaka mindondo. Okokoloba lelo ete napesi ye soso mpo alingaka soso, okuti azolia kaka ndunda kuna. Yo oza sike soki to bamama ba bakomi kokoma, soki kokoma soki mpe eza nini ti 10 wana nde mitema ya bapapa ezongi na bandako. Bongo mama, tokoki koloba nini? Mwana alobi likambo, biso toverifie. Ngakei ti naluki, namoni mwana moko, nayebisi ye: mama, tala makambo tozoteya bino, boza kaka oyo bokendaka eglise te. Alobi: mama José, makambo nini? Nabandi koyebisa, alobi: ah, wana biso tosi toyebi yango, mpona okoma ye nini eza mpasi. Mama, ngai alobi: ah, oyebi te. Nzoka ngai mpe mama José nayebaki te. Bandeko, nalobi: mama, yo oyebi. Bana balobi nouvelle technologie, technologie évolue ti bana bakolisi mayele. Nayebisi ye: oyebi ndenge nini? Mwana alobi: 1 na 10 bazobeta boye, bazobeta boye, bazobeta boye. Ngai alobi: eh, okosalela ngai mwa pratique moke te? Bandeko, mwana amitandami, abandi kolakisa ngai. Nayebisi mama pasteur: mama, toza na retard, likambo eza monene. Technologie évolue. Mama, yo oza nano na telefone ya singa, nzoka ye nde asi akota makambo ebele. Nde omoni papa, soki omoni bayen wana, yaka nango na ndako, yebisa mama te. Ere akoyelo na ndako, yo olobi nini wana? Yo okoma osenga nga, ozwi nga mwasi ya ndumba, ozwi nga boye. Omoni eloko ezokimisa bapapa. Eza lolenge oyo oyo omesanisi ngai yango wana. Me tozokɔta mpe na mozindo na bana oyo toboti lelo. Bapapa bobimi libanda mingi, bodéborde mpenza, bokomi na bana 17 ans, 18 ans. Surtout bapapa bozoya poto, bozoya awawa na batentire na bino wana kolausa bana na biso. Bana bazolinga liso, bana mibali bazolela mpe awa, balobi: mama, awa tokobala nini? Bana nyonso balingi kaka batata, bakomi kaka batata. Bana balingi te, soki amoni yo kaka eh, nini yango eh, kaka na batata. Mama José, nayoki balobi o mama, soki omoni mpe papa akomi kuna, osali ka système ya Macron. Oyebi système ya Macron? Me biso mpe système wana mpenza, bamama, tala biso, tozalaka bato ya soni, tokoka na biso te. Kasi soni wana nde ezoboma biso te. Bapapa bolongoli soni. Papa azoyeba kaka libumu monene ya mama, me ya ye azoyeba yango te. Ya ye akei kolukela yango motu moke, me ya ngai wana, ye moto ayebi libumu wana ebimisi bafiston na ye, ebimisi baigete na ye wana, azaka igete vient, me ayebosani ke ye nde akomisi libumu wana. Papa akoki koluka bana mike. Likambo oyo esunga bino bamama bisika bozali, bamama na ngai balandaka ngai, bapapa na ngai bolandaka ngai. Papa moko amemi ngambo, bapapa okomema ngambo kotoka. Tozalaki na papa moko, papa wana ti lelo akokaka te vi na Yesu kaka. Mpo na nini, mama Odette? Papa alingaki mwana moko, mwana bato, elenge mwana, suki epai na bango na mama na ye na Bandal. Papa azalaki moto monene ya awa na mboka na biso. Papa azalaki na chauffeur na ye, aza kotinda ye mikolo nyonso ake kozwela ye mwana. Soki akeye, azwele ye mwana, bakei na mwana wana lokola mwasi na ye, basali makambo na yango. Chauffeur aye kozongisa mwana na ekole chaque jour. Mwana wana azwi nano diplôme d'état te. Mokolo mosusu, mama na ndako, papa aza lisusu kokipe mama te. Mama akomi asala nyonso, ezosimba te. Papa, elenge ya mwana wana, mama alobi: papa na ngai, ezalaki boye te, tobandaki boye te, nini yango ekomi boye? Mama souci. Mama abengi chauffeur, alobi kaka: chauffeur oyo, papa na bino. Chauffeur te, mama, likambo te. Mama atiki situation eza koba kaka bongo. Mokolo mosusu, bamama, bandeko na ngai balandi, bolanda ngai, eloko wana eza je te, eza esprit de mort ezokotela bapapa, ezokende mpo edétruire foyer na yo. Komona yango liseke te. Bana oyo mobulu ebimi awa na batata na bana mike, tozokamwa yango na église, eza sujet mikolo nyonso. Toza na mabolongo na se mpona kobondela likambo wana ekomeli biso na bandako. Tala ndenge komema mwana mikolo nyonso, papa na mwana wana bazokoba, chauffeur aza na kati wana, mokala. Lelo bamokala baza te, appareil ekomi mokala ya bamboka oyo. Ntango mikala bazalaki, me appareil eye kozongisa bamikala nyonso, misala ekufa bango. Bamama, tadala mwana mwa mwasi aye kozwa chauffeur, ayebisi yo: ngai nakosombela lopango soki oyebisi ngai likambo oyo, nakosombela lopango. Bandeko balandi, tala. Tala likambo ya lopango, atanga mama José oyo, soki nayoki likambo wana na ndenge nazala makala wana, eza pasi. Ah, Christine Madimbo, likambo wana nakosasa mama. Tala, chauffeur atandi histoire, alobi tokenda kozwa mwana moko, Natali mwana kitoko, tokenda kozwa ye kuna, toyaka na ye awa, patron atindaka ngai. Mama alobi, hein, soki okei mwa yene, soki nakei mama, naoya na mwana. Alobi kende ozwela nga mwana wana. Mama abongisi salon na ye kitoko, kalikile kaka na ipene wana. Bino moko boyebi bandako eza wana ya bilele te, ekozala basalon to 4, basala mange koloba te. Mwana ye na lopango, alobi papa alobi il faut koma na ndako. Alobi eh, depuis kanga nakoma na ndako? Alobi te papa, lelo madame aza te, akei voyage, yo oyaka na ndako. Mwana ndimi na liwa wana. Mwana akoti na motuka na chauffeur, baye bafongoli lopango. Mama Odete, mwana akoti, atali lopango, alobi hein. Aye wana na porte, mama afongoli, mwana amoni mama, mwana asutuki. Mama alobi yo nde ozotambwisa nga motu boye. Bapapa boyoka, bana bato botika. Mama azwi mwana, avandisi, alobi yo nde ozomonisa nga mpasi. Ngai nazalaki mwasi monene na kondi, mobali na ngai alaka lisusu awa te. Mobali aza kolala awa, aza kolala kaka ndenge azali na sapato e na bachaussette nyonso na makolo, amibwaki lokola ebembe. Me lelo ngai nazwi yo moto ozotambwisa nga motu, oza age moko mpe na bana na ngai. Mama azanga mawa, kalikili na pasi wana oyo amonaki. Mama azwi mwana, bato wana bazalaki na bambwa ya minene na mapango mosusu, eza na bambwa awa na Kinshasa, okondima te. Mama azwi mwana na kanda wana, alongoli bilamba nyonso, atikeli epamba, abwaki ye na bambwa. Mbwa ebandi kosasa mwana, esasi mwana na somo wana, mwana akufi. Mama kongoli oyo etikali deshe deshe, atimbuli libuli, bamama akundi. Papa atindi chauffeur, même chauffeur wana, kenda na ekole ozwelanga mwana. Chauffeur alobi, oh papa, namoni ye te. Alobi koma asakei na ndako, nayebi te. Bakóma na ndako wana, mama mwana ayebi, alobi tobeteli bako malamu, tozolia mbongo na biso na kimia. Papa wana azopesa bambongo kuna, baoyo anniversaire bazosilisa, mama kuna azosila. Atudi nini o te, eh, ayawa te. Papa amoni, alobi non, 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 likambo eza bien te. Amoni gentil kuna na mama, mama azalaki kaka elonga kokanga, bakomi kaka ndako wana, seke eza ndako me lisolo ezalaka te. Mama yambi papa, ndenge nini, esava esi nalambi. Papa alobi oyo gentil oyo eleki mikolo ezalaka na ndako oyo te, euti wapi? Okolia te, eboyi na boye. Mama akei, akei kolongolongola papa sapapa. Papa alobi eh, depuis ka amour oyo ezalaka lisusu te, lelo ezongeli awa. Nzoka papa, mama asi alekisi mwana bato, mwana kitoko, mwana suka ya mama. Mama José, nalobi est-ce ntango yo ozwi mwana, opesi bambwa balie, nde solution yo ozwi yango wana nde mobali azongeli yo na ndako mpo bana baza ebele? Est-ce yo mama omoni te ke oluka nde formule mpo ozongisa nde mobali na yo na ndako, avanda na ndako? Mpo sino kobanda oboma poso nyonso, koboma bana ebele, soki oza kaka ndenge wana. Mama, ndenge nayebisi yo ke bato baza ndenge na ndenge. Moto mosusu aza na motema ya mokusa, mosusu aza na motema ya molai. Oyo topesi mpenza conseil eza ke bapapa, en tout cas bozonga na bandako na bino, bozongisa bamama na mitema, botika makambo wana yake badivorce, baoyo na boyi. Tala makama ezoyela bato ndenge na ndenge. Bamama baleli, bamama balobi, bamama baza na esengo lisusu te. Bokomi komona bamama akomi monene, eboyi na boye. Ah papa, bongo te. Biso mpe tokoma kaka toke koluka bana mike. Biso toza na soni, bino bosila soni na bino, bosi boteka soni na bino, bozalaka su na soni te. Bapapa na ngai, bozongela ndako na bino. Nasengi bapapa, bozongela ndako na bino mpenza, bozala na harmonie na ndako, bozongela bamama na nkombo ya Yesu Kristo Mesiya, oyo akufeli biso, oyo amemeli biso croix. Bozonga, bozonga mpenza. Lisolo oyo mpenza esonga bapapa, bamama bazolela, bakeye bakomi batomboki pamba te à travers na makambo bozosala yango. Lelo naye kosunga bapapa bazongela bamama. Napesi mbote na ngai mpenza na Iveta Masanga Naomi, mwana na ngai na États-Unis, koko na ngai Prince Ndala na bokilo na ngai, en tout cas Christine Madimbu Wakwetu, mwasi kitoko. Nakoloba nini kitoko na yo nayebi te. Mama, fongola identité na yo mpo bato bayeba. Ebele bazondima te, oza lokolo rwandaise soki ndenge nini. Mama ozovi, mama zonga, zonga mpenza, kitoko eleki. En tout cas eme voka, mwasi ya badollar, mwasi oyo kitoko eme. En tout cas nani oyo akolongola yo te place ozali? Mama, nani akokakola yo? En tout cas nasepeli, mwasi na ngai ye. En tout cas Rachel Bafum, mwasi oyo, tai miso to nini, naloba nini, mwasi oyo ya propre te, mwasi oyo ya soin. Mama, kote wana oganye bango. Na sepeli mingi, mama José. Ya suka, ngai na kokoloba, toyaki te mpo tokondane papa to tokondane mama. Biso tolingi kimia na mabota, équilibre, esengo ezonga. Mama, papa wana aza mobali na yo, azala moninga na yo, azala camarade na yo, azala nyonso mpo na yo. Soki oyebi ke papa wana bi, ah, monene eleki, osali mwa régime, hein? Osaleli mwa taille neti mama deti boye, hein? Soki mpo oyebi ke alingi na ye mpe ba navire oyo ya minene minene wana, mpe yo oza na poto, oyebi ke mwa 2 kilo, mwa 3 kilo na gagné mpo moninga na nga azala mpe à l'aise. Yo mpe papa, oyebi ke wana aza moninga na nga, nazwi ye na bomwana, ayebaki nga nazalaka kotambola na chemise ezangaka sengle, nazalaka na solo ya motoki. Konéglige moto ayebaka oyo na solo ya motoki te. Yaya, moto azotuna: "C'est quel parfum? C'est tel parfum?" Mokolo kozonga na solo ya motoki, akokima yo. Kanisa mama wana ndimaka yo, ozalaka na sengle te na se ya chemise, ozalaka na solo ya parfum te, ozalaka na chaussure te, olati ketch, oza na chaussette te. Cette pauvre fille andimi yo, aboyaka peut-être bato ya malamu koleka yo. Lelo ozwi, otie parfum, olati collier, otie montre ya kitoko, olobi oye te. Ah papa, elobi nango bana Kinshasa: zonga nsima, tala nsima, zonga moto, zonga moto. Papa, toza baninga, toza place moko, tosungana. Oyo yanga mbote napesaka na oyo yanga mama Edith. Nayebi ete un jour nakomona yo, un jour okobenga ngai, okotindela nga mpenza maloba mpo nalingi yo, mama.